Bonjour, bonsoir. Partout où vous êtes dans le monde, je vous salue. Ça dépend de l'heure que vous allez suivre cette petite analyse. Les bonsoirs, les bonjours à tous, à tous, à toutes, à tous les Congolais. En particulier, voilà. Je vais faire cette petite analyse juste pour Nakolobela Kakalikambo Oyotozanango. Il y a Karine Mokonzi. Et quand vous avez dit que vous avez dit que vous encore une fois. Et puis voilà, avant de vous parler, je vous parle de Karine. Karine, vous avez dit que vous avez la vidéo, que vous avez fait la sala, et puis vous avez fait la EPA, vous avez lié la vidéo, que vous avez fait la sala. Voilà, vous avez dit que vous avez fait. Karine, il faut faire attention. Vous avez dit que vous avez vendu la nuit, vous avez fait tout. Yebake eza ko bakisa batu ba biloko ya koloba. Tu es la seule qui peut arrêter cette hémorragie. Oza la seule personne qui peut arrêter hémorragie. C'est pas pour rien batu ba komo loba pona likamba libala na opo o presenta biso mobali mutu mo boya ti. Batu ba boya ka ndenge za batu msu ba boya msu ba ndima ka ndenge za laka. Après batu batika ki yo o sala o sali choix na yo y avait pas de soucis. Mais maintenant, on a l'impression que l'air makamboye kobima, il faut vraiment oser la claire na bato expliquer bango. Parce que mon langage corporel et loba kapé. Na katia ya bato. Vidéo oyo et Feli a salaka jour il fallait ki bosala et mariage na bino le 24 wana. En tout cas vidéo wana elobaki. Vidéo wana elakisaki que il y avait vraiment rien entre vous deux. Parce que bah jetons bané comme on a, il y avait des jetons, il faut pas nier ça, il y avait des jetons, il y avait des jetons, il y avait des histoires qui se parlaient, ils se murmuraient toujours. Et puis bané colo bato bato landa qui a mobi sonyoso vidéo wana jour wana ya mari et libala et bino il fallait qu'il zala vidéo wana zala qui vraiment bien dit et là qui ça qui que il y a un souci entre yo na mobali na yo donc bref na famille na ye alors okoki komi bomba quelque part po batuba lobaka parce que batuba zali koloba bakoki pe ko exagérer ba continuer koloba muto akoza la blessé zali yo na bato balingaka yo. Je ne pense pas que décision aujourd'hui ya ko garder silence batuba zo ye bate oza wapi ozo sala nini eza je ne pense pas que eza bonne bonne idée. En tout cas silence na yo ezo le lisabato balinga kayo parce que zape na bato balinga kayo tant que bazo ke lo côté vi ba video wana to mona ki vi biloko nyonso le kaki na YouTube ezo sala ke bato bazo misala ba sala bazo misala souci po na yo et ce qui est mal ezo pe sabato bazwa occasion ya ko continue ka koloba po na yo bato bazo na ba chaîne ya ba YouTube o yebi nenge YouTube etambolaka bazo obligé ba kobandaka ka koloba bako banda ko luka ba information par ci par là ba ya ko loba mais so ki yo moko se pe zo décision ya ko ya ko éclaircir et puis ko sou ki sali kambo ango elinga ki esala bien parce que oyo eza ko salir yo davantage parce que to ami ko loka ndenge to mona ki na vidéo ba sala ki le 24 na vidéo mususu Feli a sala ki na ba camarade na ye eza ko la ki sa ke il y a rien. Alors, na zo comprendre te yo muto za kana ba courage non makasi boye. Na comprendre ndenge nini okoki komi effacer na kati ya histoire oyo et zo continuer bato bazolo baka bazolo baka. Or, o ye dit bien qu'il y a rien. Eza ko salir yo voilà. Et loko na lingena lo bana ona no liboso yango wana. Ozo continuer pe ko blesser bato balinga kayo. Parce que omoni yo moko lo baka ngana za mutu soki likambo e komoninga na tele maka na popoli bilamba na landi nzela nanga mais pourquoi ozo caché eloko o batutu ba yebi ke ezate pourquoi ozo caché ango tala nanu erreur moko esalemi natali yango na life ya lekecho life oyo sala ki après oyo fete sala maka na ndaki kuna ndaku no ya ba champagne wana sala ki life batuna yo pourquoi basali fete na kati ya ndaku no yo sala ki wapi yo lobaki na lamba ki na nga ya nga biloko. Et puis, na liaki na ke kola la pona zake yo ka biente. Olobi, bien sûr, Feli moutoua na longole na nukombo ya papa wananda. Tina longole ango.
Feli mutu alambaki biloko po alia na bandeko na ye, ngana sina alambaki na liye. Yo lo baki bongo na life no. Tala place zo so padino. Nani, koma is apele si? Leke chu asali live, abengi, afilora. Afilora batu niye kali kambuana, kefete salami nanda kuna yo zela kepepe si biente. Afilora lo biyo mutu alambaki biloko wana. Oh kamarade ya mobali na yo kaka na meme video wana avayo ya ko confirmer biso ndenge ezalaki kamarade ya mobali na yo alobaki alobi biloko kanisa mwasi mutu alambi oh fali feli emoko mutu alambi biloko ba poza yo question wana na life na olobi oui feli mutu alambi ezanga ite mais pourquoi lelo na life ya lekechu afilora aye afilora a olobake biloko wana yo muto lamba kiango moni ki bozomi bimisa ridikile na tusa karine muto bima ridikile ezayo parce que kozala desi na makambo ya mibali oza muto ya libosote ezalaka e komela bato ebele c'est pourquoi c'est normal oyé olobi ok simbite j'ai pris la décision de rentrer chez moi ou na ke nofa nano pa mama. Parce que nasina lobi ya ona video soki mibale ko fan de pak ma kamara ya kamara de mama ya solution te parce que le cœur de l'homme oyebi makambo mutu ana zolo bana batute oyebi makambo mobali ya mutu ana zolo bana batute o van na vie ya ko mi bomba pona nini pona nini continue à faire ta vie pa nini page na yo et puis site na yo chez mokonzi eza na besoin na yo. Quand ça va vidéo na yo lobby c'est passé et les qui ezaki ezaki j'ai essayé mais ça pas été c'est tout j'ai na popoli bilamba na continuer chemin na nga mais komi bombo za komi bomba wana ndezo tinda batu bazo continuer ko ça va vidéo et puis batu ya youtube ba ko se plan na bango po ba ko zo na bango encore ya yo etambola batu batala ke fallait ko maka istifio ko maka Karim Mokonzi batu ba rotala maintenant batu ba komo ça va vidéo batu ba komo ça va live parce que tant que yo lobby est l'autre côté batu ba ko banda ko luka ma information par-ci par-là et puis bah yako sale lango ba live oh oza la seule personne oh yako ki ko calmer hémorragie wana je crois deuxième vidéo nanga yango na olobela eloko wana muto ko kange ko kange hémorragie eza yo parce que entre toi et Feli y'a pas l'amour ezate li ba lango ndenge nino famille pe balingite bo yo ko vanda wana oyebi pe mbula wa ko bala yote oza quand même star oko kende ka ko yaka to vanda ka bo vandi pe oza pe moi si kitoko. Donc, au réfléchir pour les cambo, de façon que vous vendez, vous lobatez, et vous payez sa paye, vous payez ma loba. Vous continuez pour loba. Bato balinga, vous payez mingi, vous avez kimiate. Vous avez kimiate, vous avez bango, est-ce que kama na fête na bango ya le 24 wana oba melaki champagne na kati ya ndako na yo camarade ya mobali no alobi mutu alambi biloko yo feli ba poser aux questions na le 25 loro yo sala live na osuki pe le 24 yango ba poser aux questions yo lobi oui feli mutu alambi parce que ngai na lamba ki na ngado ko ngola ba mutu na mutu biloko le siki bo wa musu mwasi na mobali te na lamba ki biloko na nga na le na ke kolala parce que na bando yo ka bien te na melana nga pe ba chicha te ba masanga te yango na kende kolala ye exact olobi effectivement ye mutu alambeli ba camarade na ye yo lobi yango bongo lelo camarade na yo afilora aye koleka e pa leketu alobi non karine mutu alamba ki biloko moni ke biloko ana nyoso ezo ridiculiser ba afilora te ezo ridiculiser ba leketu te ezo ridiculiser pe feli te ezo ridiculiser yo oh yo za star na batu nyoso wana. Pourquoi on peut mettre fin à Babiloko? On dit que c'est ridicule. Parce que tozo loba bien sûr o linga kana yo bongo mais est-ce que batu oyo ba supporta kayo ba mama o ba linga ko est-ce que ba kokoko ba supporte o choke oyo
yo peut-être solo banati ka basana no bese na koya ko loba après mais yo kansi batu ayi tu pesa ba okanga ba youtube na bango base lo loba parce que mtu apesa makambo eza yo bako tika te bako continue ka koloba na ngi pena loba na ba naba mama o ba chinois ba chinois o ba supporta kayo naba life na bango bazo kamusanga o mona ka botika Karine eh botika Karine donc soki ba bazo tanga ba site oyo bazo critiquer yo o ba Marie Laure o soki masolo ya journaliste bande konanga ngine bisa bino elogo moko masolo ya journaliste azana site na ye na YouTube. Donc azela kaba news po atia ba news wana na katia ya asa ila ngo ba analyse le rasa ila ngo ba analyse ba futie soki news eza boye lokolo ya Karine boye az obligé asala mutu moko to ko peksa mutu ke ko sale sou video po na kombo ya Karine me le mutu sala neti bueno sala video na ngana katia ndako na ngamto peksa ngango na sala ngo azate et puis na kotia ngo peka na site na ngamto peksa ngape azate. Donc, on est bien obligé de croire que ça va tout bas l'obéir la carinte, parce que baso l'obéir n'a rien à m'abé. Et là, quand bino il faut bosser la bande konanga. Ezali, au moins les bofongo li ba caméra na bino, ba chinois, au baso na ba site, les bofongo li ba caméra na bino. Bon, bandis koko ça la penza promotion ya Karine. Kuna baso l'obéir makambo ya m'abé ya Karine. Bino skobo tia kabilo ko nyoswa malamu ya Karine. Donc bozui banzembo na enyo so wana ba laisser moi tranquille laisser moi nzembo na kutoza na makamunyo so to vivre siko bozui laisser moi wana botier bozo expliquer siko batu bazo benga bazo expliquer bolamu ya Karine asala kanini asi asala nini aza moi si forte talaka ka mwana moi si ti na niveau ke mokili mobimbe ningani plus d'une semaine ba lobela yeza pemba la liboso te ba biloko a bongo. Mutu apesa exemple moni nzembo lere bimaki ya Arafat par exemple eskamu isaka biso neti nga penza nazalaka wow namona ka wow nobi cette fille a des talents terribles donc eloko ane kamu isanga komona penza neki Karine ayembela Arafat wana ezaki vema surprise donc ya epataka biso bino bo bimisaka siko bolamu na ye lere batu wana bazo sala video yako baby saye yako sambu saye. Bino siko na basiti na bino olebo boya na kotanga ba kombo ya bato bazo salela ye ba video bino siko bo sala pe promotion poso ki muto ake kuna akuti bazo lo ba ye mabe aye pa bino akuti ba evre na ye akuti bino bo lo bela siko ba evre ya Karine e sala bien mais soki bo vandu wana obi na kota e moko na ba live na bino ba mikolo ka komona bato bazo ka kofinga siko bozo ya kofinga par exemple boya kofinga masolo ya jonance. Lè boye kofinga masolo ya jonance, ezo avantage Karine nani. Parce que kuna deje pa masolo ya jonance bolobi, azo sala ba kampanye ya destruction ya Karine. Mais ya sala ba kampanye ya destruction ya Karine. Bino pe bofongoli ba kamera bozo lo bas bo lo be. Bo sale la epe masolo ya jonance ba kampanye. Donc bino sikoyo, okomi lo kwa bo defendre sikoyo masolo ya jonance. Ou bien batu nyo so kaka, ndenge, papa bato galo baki ngapi na zaso kindenge nini. Donc bino bozo sala sikoyo kampanye ya batu oyo bazo lobela Karine mabe. Or bino boko ki jamais kolanda biloko wana te parce que bolinga te bobo sana ke batu wana bazana na ba chaîne baze la kaba news yango oyo Karine ya bwaki na media lera sala ki life na wana oyo ya ko denoncer ke mariage ko zalate ou ya ko informer ke mariage ko zalate na suka lobaki nini ale bazozo bozwa na pesi bino information asara kango a chaque fois na pesi bino information bo gundana nango batu siko bakomi ko djembe la information wana parce que ko tsambongo ata soki bo fingi bango lelo ti lobby ata soki bo lobby bo finga Marie Laure soki lelo ti lobby. Et continue te asa la vidéo na news au ezali actuellement. Ako sala ka parce que azan a besoin ya ba view. Donc boko pe ki sa mutu asa la vidéo te. Et loko bino boko sala bino siko bo sala campagne ya ko laki sa ba bolamu ya Karine. Na bo fongola ba téléphone dengi bo fongola ba caméra na bino ba petit téléphone na bino ana. Bo bandi ko loba kaka bolamu ya Karine. Bo tie ba video ya Karine. Bo tie ba biloko ya malamu asalaka. Batu ba chinois na ba chinoise msu bo benga.
bazo lo babola mo ya Karine Karine ya salabo e Karine ya salabo botie nzembo ne mutu na mutu azo explique ye ekuta ke na circonstance nini eloko nini ba projet ni Karine ya zana ngo wabike lera bo sala ka ba live na bino wana mona mama moko akota kaso ki mama Norvège mama na nga olimbi sanga na tanga ona video olimbi sanga makasi na lingo tanga basute mama ona reflechira kande moko soki makambo ya lo baka soki botia kango en pratique mbele Karine akoma na niveau na ebite parce que soki batona bazolo ba mabe ya Karine eke bino pe boyeli susu boye ko fanda la sikoko finga ka batu wana bo lek satan tant il fallait bo lo babo sala ba campagne ya bien pour na Karine tant il fallait bo sala promotion e bambia e po azana ba evre to boya ngote Karine azana ba evre asi asali ba evre azana musique na ye azana ba première son ya sala azana ba bilo ebele ya sala ayamba ba tuminene bilo kwa na bokosala ndenge bango ba bazolo bela bilo bazolo bela côté bazolo bela mabe ya Karine bino sikwe fo boya ko lobaka bolamu ya Karine comme c'est ko zala Karine partout bino bolo ba ndenge ya côté ya bien na ye ba to na bolo ba ndenge ya mabe na bango mais eloko ezo kamisa nga e pa bino bo limbisa nga bino nyoso te hein quelques chinoises na ba chinois o bazana ba na ba platform. Omona bazo ya siko ko finga bato bazo finga Karine. Me bino bosele bato wana kampanye. Bino bokayesi bato wana bako tika ko kende na ba Instagram ko luka ba news baya ko yoka ndenge bino bo finga bango. Bako yate. Lere bino bosele ba life ya ko finga bango. Bango bazo kota na ba Instagram ya ba star wana. Ya ba Karine, na ba page ya ba Karine, na ba page na ba Instagram ya Feli. Na ba page ya ba fere ya ba wera ya ba jibe po bazwa ba news ba ya ko pesa ngona ndenge na bango ba ya ko pesa ba analyse et puis batu batali mbongo ekoti fendi mwa bazwi mbongo ko constater que ceux qui bino bosali live bozo finga batu et puis bolobi boza la contre Karine botika kotanga kamba ya Karine botika kotanga kombo ya Karine ne kotina batu wana batiki ba kotika te parce que za news ekoi deja na media eza bilo wa kolia ba bwa ke li bango na table. Ba utile bango déjà na table donc mutu nyoso azolinga na news a profiter ko kisa mwa 1000 na mwa 2000 na fin du mois encore news yango eko ekweya ki bale bale 14 le 15 le 16 donc novembre bato ba OCP la na novembre bato bazana ba site ba OCP la bande ko nanga na mona mama wana lo ba makabo mweko ya bien mama wana mama Norvège mama Norvège na kota jo moko na kamikolo ya na life ya ba life ka ba sala ka wana na oki mama Norvège azolo ba kitoko makazi alobi no eza ere faut ko to promouvoir Karine eza ere faut to lo ba to promouvoir ba evre Karine parce que YouTube ya communauté eza etumbami na base oyo Karine abwaki to yebi biso no sokeza pemba la liboso Karine asala base asala atumba internet te to yebi yango. Siko oh ko défendre ya au lieu o défendre moto lo belayi yo komi ko lo bela batu oyo bazo sala ba video na bango po ba gagner mbongo po ba ko tikate bazo profiter na bise za la bongo ya rythme sa mo sala combien de semaines ya Miriam Mokonzi na Karine Mokonzi sala ka combien de mois batu babande ko sala kaka po bazo li mbongo bazo ko tsa mbongo ya Trésor Poudou sala combien de mois. Donc, eza buzz, eza news ekoyi na kati ya communauté. Bobo peki sa batu ba lobela angote ba loba. Muto kiko kata emoraji oso Karine na hili tutu alobi. Eza boye. Na zongi na nga. Place na zalaki. Eza na ngovi. Eza likambwe komi. C'est pas grave. Mais pour le moment, ya zon luka ba strategie. Aya ko yebisa batu ndenge nini. Alors, ezo tinda ke batu baza ko imagine parfois. Batu msupe bakomi ko benga na famille ya Feli. Batu msupe bakomi ko luka ba photo ya Feli. Bakomi ko tana ba Instagram ya Feli po bakende ko zwa ba nouvelle. Ya ngomoni ezo benda ba information nyoso. Donc, pour na bino bo limbi sanga ba ndeko na ngana lobi na ndenge ya mabete. Vous êtes les mamas où je respecte beaucoup. Na respecte à bino makasi. Boza ba mama. Boza ba mama. Oyo bo soutena ka Karine. Toko kiko bo ya angote. Mais l'ère oyo, eza ère lisusu yako tia life mobimba bozo finga par exemple Marie Laure. Au moins bo sale les publicité. Parce que Marie Laure akota la kabinote. Marie Laure akota la binote, Marie Laure zo luka ba o bazana news.
Si quoi au lieu bino bo lobela Karine bo sala promotion bino ko Karine bo fandeli Marie Laure. To bo fandeli masoro ya journal. To bo fandeli bazozo ndenge bo benga ka batu nyoso. Au lieu bino bo au lieu er bino bo fandela bazozo wana. Bango kuna ba otumba. Mabe ya Karine. Bino si quoi il fallait côté na bino. Bo bwa ka siko ba biloko nosu ya malamu ya Karine. Er ya ko sala peza promotion parce que monde entier ezotala. Monde entier ezotala makambo ya Karine. Et c'est tout que yé moko ndenge a bombani. Ba te bile bazo tala na ko banga bazo ba est-ce que azaza bien? Est-ce que azaza nini? Bon ndenge psiko azo lo bate ezo sala ke et sali moi trouble. Ba te bazo ko s'imaginer. Ba tu o nyoso bazo le ka bo sala ba vidéo. Baza ka ba mon nyoso bazo zoté. Baza ba commerçant. Ba fongola ba chaîne na bango eza ba société na bango. Donc il faut asala vidéo pour ba tu ba tala mbongo YouTube wa futaye. Na mona ondele ba tebele ba comprena ra YouTube te. YouTube eza penza place ya ko randa na ba compte te. So bo tali bien place o penza ba tbaranda na ba compte ebele eza kana Facebook. Poko na ba futa te men, j'ai compris que YouTube pa comment futa. Facebook pa comment futa ndam. Na Facebook ende ba to ba kenda ko randa ba ba compte bazala kana. Na YouTube eza bureau. Do mondenge na za a ona vandi a bo na oloba. Leno aussi so loba ba tali ba tali ba tali ba tali. Fin du mois YouTube a coté un bon. Donc vous voyez que Ezai bureau, beaucoup qui copie qui s'abandonne bas l'obatte. Et là comme il nous beaucoup ça là, beaucoup fan de la confine à bangoté. Parce que bako yo kabinoté batal la capé binoté, bango bazaku na bazo landa ba feli na minito yo, ba fali, ba Karine Mokonzi na page na ba tbola la kuna batal la poste ni. Si quoi yo zali muto soutena Karine, oza na chaîne. Au lieu de faire de la côte, on va masoler avec Jonas. On les qui s'attaque parce que masoler Jonas, à quoi y a côte à l'autre. Bah tout coup tu vas voir. Bah zoler de la masoler sur l'angle Jonas, ça va bien. Qui au cliquer kuna. Bah qui c'est lié PKK. Bah vieux. Masoler Jonas, on va attendre à ça la canine. Bah tout bah y bah kaité. Et ça le quoi bosser les promotions. Oh bah Zozo Kingani. Mutolobi. Ah Zozo Kingani, on a ça la garacité. Bah cliquer. Bah qui côte à les mots. Bah qui c'est lié. Bah vieux. Fin du mois Zimbabwe. Oh, na minite oyo, na yoka mama na Norvège wana loba li kambo no loba. Me na mono ndire bo yoka kae penza biente. Mama wana soke azui li loba. Non, a loba très bien. Mama nanga limbi sanga pona tangi kombo no lelo mingi na video. Mama wana apesa kaba ide moko boe. Eza ko soutenir Karine, eza kakate ko finge la e batute. Boko bete lepe ba promotion. Boki ko bo zo loba na minite oyo ba monde konteneni to loba 5 continents. Place ka communauté na biso ezali ezaya ko tumba ma pona histoire ya kapola likambo ya mariage ya Karine na nini na Feli oyesi oye erate wana. Alors na minute o soki penza bolinga Karine bo promouvoir sikoyo ba art na ye bo lobela ba art na ye bo lobela biloko ya salaka bo lobela bo panza penza bo panza sango ya ba œuvre ya Karine. Donc fongoli ka kamera na yo live o bandi musique ya Karine laissez-moi être tranquille au betango ozu babiloko nyoso ba Eve nyoso wa sala wana o ya confinement wana za la kitoko makasi bo bwaki yango o sala na kofi bo bwaki yango siko mutu na mtanzo loba eloko nini fale abakisa tout ça eloko au niveau ya komi o ko sandingi po ko mawapi bo ignorer na no sepo boko le kisango te c'est juste pour vous aider bo ignorer na no parce que ko le katé. Mutu akotika ngo aza tetema tanke Karine a 10000 susu pona ko loba ke eza boina bo batu bako banda ka ko imagine bako banda loba parce que eza na bato bazo misala atiki batu na equation batu bazo e bate aza wapi tala ko tunetu o esali penza ridicule ya lobi papa Feli mutu alamba ki jourwana parce que ye alamba ki deja biloko na yali akina ye akende ki ne ko lala po amela ka shisha te amela whisky te. Afir Laura va poser question par le ketchup à l'obin. Non, Karine est mutu alambaki. Mon itala. Ezo ridiculisé ye. Donc, on est au fond de la cause expliquer parce que batu bako tika ko lobate. Batu wana nyoso bazo loba na YouTube bande konanga. Baza bondi melanga. Baza na ba site. Baza na bezu ya baze la ba news. News yango yo bakwe iseli bango. Mama YouTube akwe isi vase news. Akwe isi buzz. Batu bako loba kaka poso ke ukumika Karine Mokonzi yoka boye ale batu ba sopani kuna baki kutaba tae tamu susu nouvelle moko ezali parce que equation o tozana kati ye mtu atie biso nango
Ya yebi si bino bo garde si lati. Me bino bo fande li ko finga kabatu. Bato na bo finga. Baza na ba sit. Le baza na besoin ba view. Baza eza kompanyi na ye. Alobe la kabatu nyo so ya kominote. Alo, bato wana ba lobe la kabatu. Ba zozo na bil ba zozo bo benga ba zozo na baza na ba sit. Ba lobe la kamakamu nyo so le ka na kominote. Eza ka karinte. Ya Diane, ah, tolobaki, yarite, tolobi. Ekoti si la biso ba view. Siko ya Karine pe batu ba koloba ti lere e koko manasuka batu pe batiki. Donc bino mo fan de la kolobe. Donc bango bazo loba mabe ya Karine, bino siko pe bo lobe la siko batu yango. Oh, bozo ti na siko batu ba bime pa bino bake ko tala bango. Oh, bino soki bozo sala siko campagne ya Karine, bozo la penza propagande ou ya solo. Bo la ki sa ba evre ya Karine siko. Bino bo sa akande bo la ki sa siko ba evre na ye. Eko ti na siko batu. Bake kuna bayoki mabe na e ba e pa bino bayoki bola makari. Bozo oblige ko banda ko finga batute. Paske soko fingi mutoke sa teke ndea ako kangashene na ete. Azana bezu ya bavyo ako loba kaka. Soki persala ki video amoni esali 10,000 na nde jurobi. Ah, seke news yo leza nano. Abeti video mousous. Eza la abongo etambo la abongo epi bo ye biango. Eza ka pona karini ye mogote. Leri kambo ya riti. Awa karini persala ba video. Asala pe ba video e bele. Lele mwana ya gloro langi ya kufa. Biso batutu basala ba video. Batutu basala koma yu mtu lupako zana ba bijo zana mbongo. Koma ukuki kukende kubota na maternite ya simandako. Biso soto sala ba video wana ya kuregrete. Koma. Yu lupako za bie ula kisakandako nope propre gloro langi. Koma kukende kubota sima na dispensaire. To sala ba video. E umela pesa la periode nango. Dok o ya Karine. Boko misango. Eloko moko. Personnel te. Eza la rabongo, media eza bongo, eza media aligne, eza fonctionne bongo. Eza pe mwa epe moutoua arrete angwe eza te, paske, ba oye bo mona oye, eza tout une entreprise. Ba tu nyon se bongo lebe makamba Karine, friendi mwa ba wazwa mbongo, doke ba kotika ango te, moutou ki wkate mourajo, soki Karine aye alobi, ke eza bo, ba tu ba ebi siko verite, ok, aze pa mama na bango, ake ko se repose, ako ta ndenge nini, a continue susu, ba makamune, ok. Omo na pe esili nango. Me tanke asali baji a kash, o ya mi bombi, batu bako loba, batu subo loba, po bazo misal, bazo banga. Na omo na ba chinois bele pa ya leke choko na ba benga ki, tozo banga, tozo ye batia sana etani. Ye moko asala ki video na ye wana le 24 lobi na abie, bo se mitungi sa te. Me batu bako ndi mango te, par rapport ya biloko yo ezo ko mama na Instagram ya Feli parce que ba youtuber batala ka ba video na biso ya mike oyote ngapi na ko fanda kaka wana na zo tala ka mutu moko boya zo sala ka biloko ya Karine na lo ba ngota tala ngote na ko kende na source na ko kende na Instagram ba tuona ba kende na ba Instagram so bino bo fanda liko sala ba video batala ka ngote je voulais vraiment insister sur ça Karine poli kambo esila. Il faut yomoko oti ango na suka. Mais soki o pesa biso na okazio to sala ka ba video ba tuba klikaka, c'est bon. O sala pe na mutema malamu pesa ka ba tupenza makambo. Lo pesi ba tuba sala na ba video, mwa oti novembre anko ba confinement ba ndizo na malem. Novembre oyo ba tuba kozwa ba kozwa mwa mbongo mwa 1000 mwa 2000 na ba compte na bango. Parce que yemoko alingi esila te yemoko alingi beze oyo esila na noté. Donc bino soki boli ba chinois soki bo bozana na ba nini na bino na ba chaîne na bino au lieu bo fande la kotanga ba combo ya ba youtubeur mususu bo lek satan parce que ba youtubeur na ba otala bino ti ba otala te na mona ki pa mona tondo atangela kanga combo ba tu ba natala ka te Dieu me voit parler natala soki Karine sali live na koti pona ebi na kozwa quelque chose kuna ono ko sa ila analyse so na moni mutu pe natala mke mke zali masolo ya jona sepo ba nini ba asala ka ba synthèse ya yeza mulaiti omona mwa 15 10 minutes ozui mwa eloko moko ya sika kuna sino natala mutu mususu tena kina na ngana ba Instagram na kina na ba Instagram abatu na otala tala tano cheke so na moni mwa nouvelle na ye na pesi donc c'est pour vous dire que bo sala nde promotion ya Karine bo boko pe ki sa batu ba lo bate pour votre information na ebite soki bo ebi angote. Oyo eza ba entreprise. E futa ka batu fin di mwa. Batu bazala ka boe boze la news. Siko soki news ye kwe ibo. E Karine apesi makambo. Siko bino bolingi batu ba lobate. Ya lobaki.
Bolobelanga ezala ndenge ya bien ezala ndenge ya malam essentiel bolobelingai. Laissez-moi tranquille za wana. Botiakango bose lango promotion. Na linganze mbona makazi. Olobelanga na ndenge ya bien olobelanga na ndenge ya malam essentiel olobelinga. Do batonga bazo loba, bazo li ya mbongo na kombo ya Karine. Alei saka batwe bele. Na babilo kone ya sala. Kwa neza pe beze ya liboso ya Karine, te bomi boma penza mingi te. Eloko ezo sala nde pasi, komona ke, batu baza na nouvelle na yete, toye bite soki ya za wapi, soki ya za wapi. Eyo sala mwa, mwa kobanga muke. Me ele la kobeta live na ye, alobi na za place bo, ele la kofongo la motema na ye. Paske no komprendre pe za shock. Po, na limite ke Karine peza na standing na ya za nango, mobali oyo asambisi eboye a continue na ekaka wana ekomi kindoki. Wana ekoma kindoki. Video basala ki ve le 24 na le 24 na ndaku na ye wana samedi passé e lakisa ki biso pe deja makamu nyoso. Soki atingami kaka wana ekomi ka koloka. Me na yebike ta ekokoma peut-être aza choqué makasi ta ekokoma ko ya koloba. Donc na ngina lo bana bino bande konanga oyo ba defenda Karine bokote la kofinga batute. Parce que ezako pe sa pe image ya bien ya Karine. Ezo bebi sa pe ka image ya Karine. Ezo bebi sa pe image ya communauté. Ko finga na ebite soki za la kadia kwa. Soko fini mutu o changer pe lorote. O fini mutu o ko changer lorote, o changer lorote. Akote mi sa pe ka kamera na ya lobby na epe kaka. Donc eza ba société, ba YouTube bozo mona abatu nyoso bozo finga ka kawana, bati ko lobela Karine. Ba ko tika te parce que bazuaka salaire. Après que l'on va te faire un peu de temps, parce que tu es comme ça, ça on connaît, tout le monde connaît ça. Donc, si tu es comme ça, tu es comme ça, tu es comme ça, Karine Mokonzi, tu es comme ça, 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 château, es comme ça, tu es comme ça, Verviers, pas maman na bango, tu es comme ça, tu es ya ça, Laura, es comme ça, tu es comme ça, ya maman moko ba maman ba soutena ka ye, aza kune pa na ye, asali, abibo za la crime na za place ya bien. Et osa la ka bien. Tane ngutu batu bako moko sa deja o, ba mama, soki ba mama, ba soutena Karine, ba kende kuna, feli abo yko pesa bango biloko ya Karine. Tu vois ke eza mensonge, batu bako miko imagine ka mama kambo, paske bazo linga ba sala ba video, bazo linga ba sala ba analize, bazo linga ba, po baby, na kombo ya Karine bako zwa mbongo, na kombo ya Karine batu bako klike. Do bozo bosa na eloko wana, bosa na eloko wana te. Kampanye de stabilizasyon ya Karine nan limite ke mutokyo salango. Babande ko combattre Karine le lotin, batinoso ba yebi ke makambo ebeleza la ka lokuta. Meneti oyo ya libala oyo. Ye moko akota ki na libulu yango. Batupe bazaki pemene ba pesa ke concept mais c'était clair dès le premier jour que eza aventure. Mais il faut assibir ango andimango et puis abima yebi sa batu eloko ke naza place moko o nazali na sécurité parce que batu bazo banga ne bazo yebate aza wapi. Po to mona ki ba video ya ba camarade ya Feli na Feli. Bosa apesa sinya mundu kiboye. Za biente. Po, na ebise bino na debi, langage corporel ezalaka. Elubaka, tro. Langage corporel ezalaka. Video wana ubalobaki, na monde, soki na code, na monde ya lelo, code 16, ve dire, nini za autorize. Trike za autorize. Oya boy, mama, soki loko nini babakise, kuna nasimara ubakisa angote. Bazaki ba kamarada na Felipe azalaki pembeni na bango. Mais après tout ça, la Karine a su sabi soka liba les ali. Mais liba la, soki mobali ba boy, il faut o se retire nan. Pou mye sote ba retira ka nan. E loko zo bang sa batu zo tina batu bazo salaka ba video, bazo linga ba yeba, aza wapi. Paske ye moko a lakisi bidu so makambote, a komisi li kambango na suka te. Lera ako loba, lera ako linga bezo yeko manasuke, yeko manamuna suka. Anatanda, azotika batu ya YouTube, bako tisambongo. Donc, bino esuwa bino penza makasi, tepo na omona bozo suwa ngo penza, esuwa bino na nenge moko boe. Or, makambo, o mama Norvege, azabake zaki lika moko tre kapital. Bo bandande ko sala siko propaganda Karine. Bo bandande siko ko lobe la ba evra Karine. Eo tinda batu, siko bako miko tala. Batu siko bako banda ko tala. Ba banda ko tala ngo epi eko zong sabatu na mama kamwane e batu ko klike pe bako banda pe ko klike eko zong sabatu omona ba video na eko motala male susu makazi bino bo salande ba promotion ba biloko na eko olie ko vanda ka ko reponda ka batu bako kata na bango ko lobela Karine bako kata te parce que ezo kote la bango mbongo eza société c'est une entreprise YouTube eza isusu ke boye ka pona barando eza ka na Facebook na YouTube te YouTube wapia kambongo fendi mwa.
bazo sala misala na bango bazo sala musala na bango bo pekisa bango te ko finga na wana ezo salir pekaka nezo malokola Karina tindi bino o Karina zana na makambo na ya minene ma minene kweli ye akotinda mutu te ele bozo finga ka batu bo fandi ko fingila batu o mwasi nekutu akima ye bona bo ezo bi malokola ye mto otinda bino o ya batu otinda ne bino te yaza na oya ye ya minene. Donc, il faut que bien te bon luka, bon ça la promotion. Et là, vraiment, j'ai insisté aujourd'hui, na ko le bel quoi. Bon ça non promotion à Karine. Bon ça ba promotion, bon tika non ko traiter ba tout. Oh, ya sala ki bo, ya sala ki bo. Parce que tout ça là, oh nyoso bezo mo bimbo. Karine, ye muto sala ki erreur. Et puis muto ayé ko la kana erreur. Ayé ko la kana erreur na ye. Ayé ko la kana erreur na ye et puis c'est fini. Hein? Atika je wana zo sala, a éclairci ba tout le kamone ngezali ba to ba ko tika na bango. Bago luka bezi mususu, mais tant que alobina ne lokote, eko tika la ka e matie kiti, bo ya matie kiti, ba tu ya utu bo sepe la bango, ba zo kote la bango, ba mbongo na bango. Bine fonde bo pesa ye, konseye, bo batu bo so la gana ye, ke ameka aloba, af sa la live moko alobina za bien. Paske e zana batu, e bele, batu mususu pe, ba zo loba, po ba zana pati, ba zo ye bate, eske a zana etani, a to zana potot. A zana etani, eske a za bien, eske a zana susi makasite. Et on a battu bazo comme même pas chez la maman ce que au côté mutno so Karine nous Karine nous t'aimons nous t'aimons nous t'aimons Karine to lingi et to linga ka ndenge ozaleli po batu bazo pese moral po batu bazo e batte azan etani mais bino moko fan de la ko finga batu bo sala ba video te batu bo sala ba video ba sala cop na bango eza cop na bango so ki news ye ba lobela kango rythme sa muto lo baka lo nani angwa lo bakite a et la fin tout manan angwa lo bite a. Et là, vous voyez que si ça est. Il y a Rafin Tumbe, Ezali, mariage raté à Karine Mokonzi. Là, il y a belle famille, belle sœur Naé Abimi. Sinon, Ezala qui Rafin Tumba, Moutoumou, abandonne le bel à Karine. Alors, ce qui est là, c'est la connaissance de cause. Et ça, c'est que le bazo, le bazo, Karine pe elle moko pe a exagéré rapé c'est normal o linga batu batala yo o loba na yo mais ezate ke haine ezala haine te c'est ce que je voulais dire dans tout ça là ezala haine te ba maman nanga ba papa nanga hein Karine azamu to pesa makambo na ye depuis 6 ans yango to lobela kayé do aye bandenge genre ba stratégie na ye ce que moni ki alingi abunga pete lo tam tu peza beza ça to ye bandenge na biso na bino to ye bate. Donc, ezaka likambo moko ya to bomanate toza famille toza communauté moko. Donc, yo bomanate ke batu baka bwana kaka pona Karine. Karine batu akabulakane batute. Akabulakane batute. Mais si ko o ekomi ya kofingana na bana na baninga kofingana, eza biente. Eza biente. Pona moutu avandi ne peut-être kwe moko bo tranquille, a otala ne po amesa ane na babeuse. Ezo sa la passe po batu bazo e bate azana eta nini. Parce que eza vraiment choc. Soko tali, e choc. Mais ce qui a bimi sa kango a se reflem ba la mo wa ke va alobi na za nga sali video na se pa mama to na za na ebite pa mama na nga adoptif a sali video a za wana na mama na adoptif et si li batu ba ebi ok a za place ya bien si li batu bazo misala ko banga parce que na modelo to mona ki na ba camarade ya mobali yango na ba soki ba cousine soki ba mama leki le 24 ans e sala ki propreté et o tina batu bazo loba tant que ye a ye ko fixer biso bien te parce que o ko sa biso te ki mariage za mariage nde ezati. Ba oki ko vanda peut-être baba de souko négocier kana ibite vraiment jeune belle femme comme Karine Fanda a négocier kalibala. Wana za ba biloka ba mama ba 45 ans. Ba ke de ko négocier kalibala. Oza jeune fille ba les simité. Wa bi mi ba li kombe ba revaka Karine wana. Mais yesi ko mutu mtoza na baguna ya sana baguna ye mtu mtoza changer ngote. Et puis ba to ba fanda ku tout autour ya Karine. Boye ba faiblesse ya Karine za nini. Soko zo linga bobo. Bo supporter mutu bozo linga akoyaka tout le temps te ba beze bi mabote bo ebi faiblesse ya Karine mutu to ayebi yango na kunete na biso za ka kote ya mibali na obe mungu tu faiblesse te aza soki alingi ne mutu alingane mutu ne moko wana alors ba beta ka esiko ba 12 bele il faut ko luke la esiko yo ba to ba za tout autour na ye o ba ebi ko detecter ba to wana ke o ya ye ka po ye bana non vraiment mami o to boy mami o to boy et puis bo telemeli yango penza. Parce que faiblesse n'est à part wana. Karine a faiblesse mususu ça va bien musala na. Mais a sa faiblesse wana ya mibali. Alors il faut ba mutu moko za tout autour au penza ibi ko détecter. Po bazala ka batangela kango ba classe. Ba star emele bazala na batwa bon. Abite o ya za niveau na o te bo balancer mutu ango non. O il faut za ka yeli base. Ce
c'est fini parce que ce total il y a eloko nini et ça la pesa ba baiser pas car il n'a pas rewana ba sintie ba dondie ba felie ba moso ba komba ba wesi na y na souka de la linga eza ba guna ye eza ba guna ye mais il faut se côté ma ko l'accès que aux stars faut ko yeba ko pona nani yango ko bimana ye mais ko fan